To tondi lisunzambe tata na nkolo msusu masiya pona tawo kitoko nkolo apesi biso tozwa ya koyokola loba nzambe tika nzamba pambola yo mutolandaka biso na chaîne biso ya YouTube yekola pe kopartage na bandeko mosusu mpo bandeko mosusu pe bazwa grâce ya kolanda biso tika tobondela nzambe topesi yo merci nzambe mpona tawo kitoko pe mokolo kitoko yawe tolingi koyekola yo te ya biso nzambe na kombo na Yesu amen. Alors thème na biso ya lelo ezali tiré na livre ya Luc chapitre nango premier kobanda verset 34 kino na verset nango 37 na kosepela yo moko yekola na ndako po o comprendre ebele. Alors awa ezali annonce oyo ange ayaki ko annoncer pa ya Marie mama ya Yesu nkolo na biso ete okoma na zemi po kobota mwana apesi ba détail nyonso. Mais pour la Marie ezalaki un peu qu'on semble un peu bizarre. Alors ange ayebisi que eloko moko te c'est impossible pa ya nzambe. Oyebi Elisabeth parenté na yo wana oyo bato bazalaki kobenga stérile abotaka te na quartier bayebaki kaza stérile ndenge tozoloba na minute oyo akomeli na zemi ya 6 mois. Parenté na yo bando benga stérile na minute oyo toloba asa déjà na zemi ya 6 mois et rien n'est impossible à Dieu. Donc eza na situation moko te papa pe maman elenge mwasi to mobali ekotika la seko. C'est vrai biso ba congolais tolobaka ke mpiaka eza libandite. Cela veut dire lelo koza na mpiaka lobi mpiaka kosi lokomi na mbongo. Mais pona biso libandinde tika la ka permanent. Mais la ligne na so bonne nouvelle lelo soko lingi libandinde si le gosila. Donc mundela tie ba moyen azo combattre même libandi. Même libandi ezo tika la sous permanente. Ezo si les longwa. Souke koko bota. Alors na lingo tala mo moke vini ni yozo mene ba difficulté ni yozo traverser ba problème ni yozo nango pona yozo monete za permanent etikali seko yoko suka wana. Mais Bible lobi ete rien n'est impossible à Dieu. Elisabeth ba bengaka stérile na minute toloba asa na se merci moi déjà. Donc eza pe yoko komela yo. Tika nzambe abakisa yo elikia. C'est vrai to komaka na tamoko to mitunaka. Est-ce que vraiment ngana kobonga, ngana okende liboso, situation na ko changer. Peut-être basi ba pesa o kombo moko na quartier. Yo yebaka te, mais ba pesa yo kombo moko. Mais bonne nouvelle naza nango pona yo lelo na lingi na yebisoka ke kombo ba pesa yo batu mundu ba pesa yo mais nzambe te muta pesa yo. Et puis ça nango possible que kombo wane changer. Ce qui total na Bible to comment na mokanda Actes des Apôtres na chapitre nango 28 to yebi mosala nzambe na komba apôtre Paul anyoko maki ya nyoko la église yepetanga komi ko sala nzambe azwaki pe minyoko ya ye lokola bénéfice Bible bete batiake na boloko balinga bomaye bakimisie na boloko. Alors tant bakimisie na boloko finalement bazo memaye quelque part pour pas que nous juger bazalaki na masuwa Bible tel sibiso te masu e panza na mai. Mais nkola kutana ngene déjà na butu ayebiseke ke masu e kozwa problème mais moko na bino ta kokufa. Alors effectivement bazwa ki problème na masuwa. Moko na banga kufa kite mais tango babimisko na il bavandi bazo yeto la moto po mbule zale ko beta mali les zalaki makasi. Bible bina biso te apôtre Paul ake azui koni po abakisa na moto. Mais malheureusement pour na ye koni ya kende ko simba nyoka zalaki na kati. Bible bete nyoka kangiye na loboko. Alors bato bazalaki nzinga balobi certainement cet homme c'est un démon. A échappé na liwa na boloko, a échappé sous na naufrage, a dindité, a confité, mais oye misa to loko la nyoka suye, c'est vraiment un criminel, c'est un démon, ba pese ba komonios. Et ba yebe que
akufa. Mais Bible lobi tango bazeli bamoni ke akufi te, balobi cet homme c'est indien. Nalingi na yebiso loko moko bapesa yo kombo mais bako changer kombo wana. Nkolo akosala te ba changer kombo bapesa yo. Babenge démon, babenge nyonso, mais bazeli tango bamoni te oyo bango bakati ke bakomona mbala moko ba changer kombo. Balobi cet homme c'est indien. Alors Nzambe nana silisi kosala te. Akosala pona yo longola kobanga. Que ce soit batan nyonso zo traverser ba difficulté, ba persécution, ba problème. Nzambe akotelema pona yo. Alors sous totali vie à roi David, Bible zotali sabiso ete azalaki na problème. Et muto amene ki vidir ezalaki muto libana te, ezalaki mono ye mokaboti. Na komba Absalom. Absalom amene vidir. Absalom azolanda tata na ya bomaye. Alors David azokima okoye kolona mokanda 2 Samuel na chapitre 15, 2 Samuel 15. Banana verset 13 qui nous na verset 37 au monde. Alors David azokima mwana na ye. Et tant azokima mwana ye, azokima na kolela. Na mai na misu. Mais eloko na sepelaka na vie ya ndeko yo soko tali na verset nango 25 David azoyebisa moko ya banganga Nzambe alobi bozongisa arche ya Nzambe na ville. Eza malamu te tokende nango bozongisa yango na ville. Tango mosusu soki Nzambe ayokeli nga mawa na kosonga mpe na komona lisusu arche wana. Non, ayebeke Nzambe mokolo mosusu akoko yokele mawa pe Nzambe mokolo mosusu akoko zongisa ye na ville. Bible exception na verset nango 30, David azo matangomba azo lela amipakuli putulu, David azo kima makolo ngulu. Batu bazalaki ne bazo lela bamipakuli putulu bazo kende. Et c'est là qui tango humiliation. Akimi mona na ye akei. Mais soko ye koli na Bible na yo okomona nini komaki na sima. Tango so kima Bible zotel sepsu zaki na elenge moko na kombo ya Shimei na 2 Samuel chapitre 16 comme dans verset 5 à 13, 2 Samuel 16 5 à 13 abimaki po finga David. Azo finga ye, azo loba makambo ebele ya mabe pona ye. Et azo bwa kele putulu na ngomba, yesa na lingomba bango ba leka na se, asa na ngomba ba leka na se, yeso bwa kele putulu ba mabanga azo finga ye na ndenga mokete. Alors moko ya bato azaki na David, moko ba commandant ya armée na ye, alors bi mais roi pona ni te ko permettre to boma mbwa oyo saka na yo. David alobi bosala ye mabete. Peut-être Nzambe muta lingi na mona oyo. Nzambe muta permettre na fingama na mona boy. Peut-être Nzambe muta tindi ya salanga boy. Bosale loko mokote. Alors David akei na batu na ye. Bakatisi journée bakei, mais Bible zotel sabiso si matango Absalom akufaki, tango David azo zonga, akomi na Jourdain, tango na mboka bayoki de asango ke David azo zonga, Bible zo bana biso Shimei, mwana mobala azalaki ko maudire David, azalaki mutu ali boso, azwaki bwato akatisa, pono ke no yambaru a parti ya kuna.
ndeko na nga kobanga te komitungisama te malgré bakombo bapesa yo na quartier, malgré bakombo bapesa yo na famille, malgré bakombo baqualification nyonso bapesa yo, Nzambe aza na bomoi. Situation moko te kotikala permanent na vie na yo. Alors Shimei oza ko maudit David, oza ko loba mabe pona ye, Bible zo tel sebiso za mutu ali boso akende ko yamba ye, pe agumba melie pona kosenga ye pardon. Frère bakoya, sœur bakoya, tata pe mama, batu ba emilia yo, batu ba sala nyonso wana mokolo mosusu bakoya pona kosenga yo pardon. Asengi pardon et David a promettre que Arobomaïte. Malgré David a dit que la qui maloba pas moi na Salomon a réglé ba compte wana, mais par hypocrisie alinga kite ko verser sous makile a mutu albeki na Arobomaïte. Ndeko na nga situation moko te ekotika la permanent. Ndenge na lobby toloba ke mpia ke za libandité libandi la rampia que si la mena lobby lelo c'est possible de combattre libandi soko lingi mundele ate nyonso na disposition na biso na lingi obungi seliki ate ato moni tango zo pusana baninga bazo biso tala age komi nango tala tango zo pusana tala bo bazo tala so ba paramètre no so mokili loko l'apôtre Pierre Bible zotal sabiso ete mokolo muso ake ko péché a péché butu mobimba azue logote et azue logote tongo etani azo sukola filé po azonga na ndako mais messi aye masi aye po na webisete en tout cas pesanga botu na yo na te ya sango malamu na salela ngo po na sango malamu. Pierre a defisaki mokonzi boatu, mokonzi ate sango malamu, tangu mokonzi asilisi, ayebisi ye pusa na pembe na mai, pe boaka file na yo. Pierre alobi mokonzi, to travaye butu mobimbao, ka koto zo laksa wana, to zwa kite, na yebi mai yoyo, na yebi plaso, na maîtrisa chaque nuit na zalakao. Mais, le kola yo lobi, na oboaka file. Pierre a boaki file, Père Swaki, asala ki pêche oyo, asala jamais na vie na ye. Bible biso na mokanda psaume na chapitre 30 verset 6. Kolele yaka na butu, pe sengo yaka na tongo. Kolela yaka na butu, pe esengo yaka na tongo. Pierre a travaillé butu mobimba, leli a suite. Mais tango masi aye na tongo esengo ne kokisami. Na yebi ke Nzambe na yo akotelema mutasuka po ya kosalisa yo. Quand on compte na âge na yote, quand on a pas environnement zo fanda te, quand on a pas famille yo utate, quand on a pas niveau éducation te. Biloko yo e affectera batu. Na tanga te, na botami na famille pauvre, na fanda na sika moko boye ya mabe. Na lobi soki Nzambe alinga changer vie na yo, soki Nzambe alinga changer situation na yo, eza na climat moko te, atmosphère moko te, et loko moko te koko empêcher Nzambe a changer situation na yo, pe a changer vie na yo. Elisabeth, oyo na quartier bandoko benga stérile, na minute toloba, aza na zemi ya 6 mois. Zemi nezoya. Nzamba sana bomowe. Nani Nzamba silisi ko sala te. Yesu alobi tata nanga zo sala penga na zo sala. Do tilelo azo sala. Ako sala pona yo. Impossible sa Nzambe te. Et loko moko te ekotika la permanamment to permanent na se na moi oyo. Dieu est capable de tout. Kobu seliki ate. Nako banda wapi. Ngana sana ndeko te na poto. Nana ko salisa ngai. Balongola nga ba trompe. Papa kufa.
mama akufa, yaya akufa, mobali akufa, mwasi akufa, économie ya mboka eza mabe, eloko moko te ekotikala permanent na vie na yo nga azolaka yo. Oyebi Bible na biso na mokandi Ecclésiaste que il y a un temps pour chaque chose. Eza na tango na likambo nango. Eza na tango pona kolela, eza na tango pona kosepela. Eza na tango pona kobota, eza na tango pona kufa. Eza na tango pona boye, eza na tango pona boye, eza na tango pona boye, eza na tango pona boye. Alors, yo moto sepela lelo, ye batang kolela pe roya. Donc il faut s'apprêter. Pourtant kolela soki ye na vie na yo, olo bateke nzambe ndenge no sali boye ndenge nzambe o permettre oyo. Yo pe moto zo lela bongama déjà po esengo zo ya. Non nzamba lobi bon ça déjà espace pour les pambolo na linga na pesa yo eza monene espace yo za lango za muke e ko contenir yango te nzamba zoloba na yo bon ça déjà espace situation moko te kotika la permanent na vie na yo ata baseki yo na tongo na midi na pokwa bakobengo ta nzombo le soir nzamba sana bomoi nalinga na peso makasi yo moto lembi peut-être ba résultat docteur a pesa ko somona ba que non osana sida non peut-être osa maladie moko boyedo en tout cas wana eratakate mais Yesu kombo na ezali kolo ya ba kombo nyonso. Et na kombo na ye mabolongo nyonso kofukama pe minoko nyonso kotatolo te Yesu aza nzambe. Ba maladi nyonso bakoko nomango kombo nini mais eza na kombo eza na bokonzi likolo ya kombo ya Yesu te. Alors mais pourquoi ozo lela? Pourquoi ozo limiter nzambe? Pourquoi ozo banga motema ezo beta? Mais mokolo nini? Papa pasteur na bonde li mingi pona likamboyo. Papa pasteur na sala ba jeune ba 40 jours. Papa pasteur na kota mabonde li. Papa pasteur. Kolele yaka na butu, esengo yaka na tongo. Eloko moko te tikali ndengwa na Elizabeth na zongi lisusu. Oyo na quartier ba yebaka na kombo stérile na tango yo aza na zemi ya 6 mois. Tika nzamba peso makasi. Nzamba sunga yo. Nzamba bondi sa motema na yo. Ozo bungi se liki ya deja. E ozo lela. Oyibi nzambe asala makambo elekelaka bato. Eza na makambo se komelaka biso, nzamba lingaka tirer gloire nene loko wana. Ba memeli Yesu mwana moko aveugle kobotama. Souvent na tango akala po bota aveugle faut za la problème que za na kati ya famille na bino. Ba ye kol ba ye be ndenge nini mwana ya botema aveugle. Est-ce que na famille ya tata na ye, to na famille ya mama na ye mutu moko sali sumu, to asali loko moko mabe, Yesu alobi ni na famille ya tata, ni na famille ya mama mutu asala mabe, mais mwana ya botama aveugle po nkembo nzambe monisama na bomo na ye. Problème oza nango ekoboma yo te. Problème oza nango eza po kembo nzambe monana. Po bayebe te Yesu aza na bomo. Azo sala ti lelo. Abosani yo te. Yesu azala kolia pa ya ba Lazare. Alors mokolo akufaki bandeko ya Lazare balingaka ka tiko tak. Taka. Mais tant babengi Yesu ke Lazare kuna moete Bibelobi Yesu alekisine mikolo ayebaki. Etango akomi ba ser na babi soko zalaki awa. Ndeko na biso linga kufate. Po ba yeba za Messi. Mais pour na bango balingi so ba limiter Messi, balobi mais déjà ça kufi pe non. Yesu alobi mais na yebisa ka binote ngana za lise kwa pe na za bomoi. Balobi mais soko zalaki awa.
si bakundi ye azolumba deja solo. Yesu akei abengi ye Lazare abima, Lazare abimi. Yesu azoya na nzela na yo basalisa yo basoutenir yo. Eloko moko te na vie na yo ekotikala permanent. Même si vous êtes célibataire, Nzambe est capable de retenir le mobile. C'est vrai. Préoccupation na biso ya Nzambe asangisa ba famille. Alors zotala âge na yo, nana kolinga yo. Zotala nengo zali nana kolinga yo, no Dieu est capable. Si tu es monté na vie ngotika la nengwana, loba ke yo moko boya. Mais ce qui yo po lingi, Nzamba kosala lo mwasi kana vie na yo. Tika Nzamba pambola yo. Merci pour na tango yo pesi. Nzamba mimonsa na vie na yo. Nzamba sembo loboko. Tu linga kayo, soki na no s'abonate, so s'abonner. Vous allez bien. Ce que ça la monde Nzamba pambola. So pe moite likambote mais so ça la vous allez bien. Peut encourager bande ko na yo to ba mi ba s'abonner pour ba zo rappeler ba message na biso. Nzamba pambola linga kayo. Bye.